16h30 pour Bali. On fait ces paroles à 17h30, 18h45. Programme de spécial, 15 minutes, communauté, service offrande, 19h30. Pour bénir. Amen. Donc, c'est l'amour du thé, puis vous avez l'amour du salon qui s'est confié à l'homme, et du salon qui s'est confié à l'éternel. Donc, il y a les Zambi. Amen. Donc, vous disciplinez déjà par le programme la chaîne Everton. On va organiser les actes. Donc, je suis invité moi, c'est Zambi, oratrice aujourd'hui, pour nous avons utilisé pour allouer et donc vous voyez magaté de fois où négligeable. Et là, ça dit canal pour nous avons répondre parce qu'on a amené mon magasin. Rapidement, comme vous voyez, ça servante, ça y est, vous voyez, nous avons répondre en face. Maman Solange, je vous bénisse. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Jésus. Ah, bon, le ballon pour amour pour l'année, vous avez ressuscité, vous voyez. Alléluia. Qui? Jésus. Sous Massia. Oh, il a 7 mois. Pendant 3 jours, Adam ressuscité. À 7 pour ça, oh, il y a eu. On va mettre la forme. Alléluia. Bisogno sottosa na chaîne. Papa Alex Albati Moutaliate, Amelate. La pénation n'est pas des chaînes. Mais non, il m'a volé Kabiso. Toi là qui sa joie à Jésus, Aza Nabomoy. Yokoza Nabomoy. Oba mama tambola, tambola na yeselongo. Oba mama tambola, tambola na yeselongo. Thank you.
est vivant. Dans son palais, tout s'écrit. Dans son palais, tout s'écrit. Au milieu des cieux, tout va s'écrier. L'éternel la songi songi ma voisine Maïka. Aux hommes la songi songi. Elles ont trouvé terre. Elles ont trouvé mon ténèbres. Dans un crime. La tombe de Jésus. Au nom de Jésus. Merci beaucoup. Ezanga de Konabino, Terre Solange, Bolenge. Nas évangélistes, dans le ministère Cité de la Paix. Alléluia. Lelo na sepelaki to partager oyo Nzambe asala pona nga asalinga bolamu na lingi na témoigner pona gloire ya Nzambe. Amen. Amen. Natambolaki nga bokote na respect papa Alex. Grâce à papa la biso Alex nde nazana oyo esika. Mais natamboli nga bokote natamboli pe na collègue azali évangéliste Nelly esika azali tobeteli kono na boko. Alléluia. Amen. Na yepo kwa lelo na yebisa mwana na Nzambe moko bulamu Nzambe kati ya vie na ye. Amen. Amen. Bien aimé, ceux qui n'ont pas ça témoignage oyo, c'est parce que l'église Nzambe ebika. Ils appellent des komoko azoli kana situation on appelle les kinango. Azomona lokola Nzambe atiki ye, lokola Nzambe bwaki ye au azala Nzambe. Alléluia. Silence Nzambe ezalaka absence na yete. Mais Nzambe atalaka pe asalaka na ngonga oye alingaka. Amen. Na yaki église kabanda kosambela na nonande. Na yaki église lokola sœur nyonso ndenga yaka biti na ngai liboso na yaki église na yebisi Nzambe azalaki mwana moke na âge ya 12 ans. Na yebisi Nzambe nalobi Seigneur sala ngai namona bokonzi na yo. Deuxièmement, na yebisi Nzambe nalingi namona bolamu na nzela na yo. Na vi na nga naseka te. Na vi na nga nayebi kolela me nayebi koseka te. Ntango nyonso Nzambe alingaka asekisa nga kolela eyaka na kati ya nzela na nga. Alléluia. Ntango na ye na église nazalaki protocole, nazalaki chef badaki kokamba protocole d'intercession. Na botosi naumelaki na makolo ya mikolo ya église lokola pasteur badiacre pe bao bazalaki liboso naumelaki na makolo ya Nzambe na botosi yaki kosala ke Nzambe asali nga ngolu frère na kati église évangéliste aye kopropose abalanga pasteur abengi ngai alobi ma sœur libala wana soko koti obeta mutu na poto. Alléluia. Naza orpheline de père et de mère. Tant maman n'a boti ngai akufi na maternité. Quand on a conquis âge à 2 ans, ba poisonné papa nanga na famille o ya maman nanga. C'est-à-dire na yebi papa nanga te, na yebi maman nanga te. Quand on a na âge il y a 11 ans, famille a bavandi singa bayebi singa naza inconnu. C'est-à-dire naza mwana na babote, naza ndeko na babote, to yebani te maman nanga azalaki camarade ya maman na babote. Na luka les vraies familles ko eza ngai. Et tout là qui nga de kusanga na ya kolukelo na Nzambe. Alléluia. Alléluia. Amen. Tant na ye na église, diable atikaki nga te atambolaki na nga. Amen. C'est-à-dire que biso bana na Nzambe nde tozotambola, il faut yeba monguna no aza na position nini. Soki ozomona mutu ozobundane aza liboso no, est-ce que aza amina yo. Alléluia. Donc faut qu'on comprendre que koyeba koyebisa Nzambe na lingina yeba nazobundana nani aza na kwani aza kote nini. C'est-à-dire soki omoni na vie na yo pas ces athlètes millions que c'est-à-dire camarade les accablés. Alléluia. Yo motolinga kafika yesengo on la tête au monde a pas cité yebaka koza ami ya diable. Amen. Et c'est que bitumbeya, c'est que ba persévérance ya. Koyo kozwa lo lingi no côté ya bandeko o bazoli ka l'état bwana. Pasteur ayebisi nga lobi
Sœur Solange okobalana na évangéliste oyo te. Nayebisi na bi pasteur c'est kocha ngamisu. Alléluia. Amen. Est-ce que ngabisi kocha ngamisu? Po yo yebi ke ngana souffrir. Na on na ba condition mabe. Famille on azala ngoza ngate. Tika mala kende na sala vie na nga na bota bala na nga na ndenge na pasteur abi na opeso 5 ans ezebele pour panzana. Na sera abi na ovandisa bato nyonso na kati église na expliquer bango comment ozoyebisa ngai. Papa abi na sa papa na yo na jo mwana moke na encadre yo ti lelo na yebi. Lokwanga mpe na wakande kwa utaki Nigeria epalpite kotema na nganga bino nazwi vraiment mobali. Na mutu makasi papa lobi ok bosala libala tosalaki libala ke commune tosali mariage. Un temps, ils allaient bien, première année bien, deuxième année, troisième année, quatrième année. Or, ils allaient à peine à réclamation, moko et réclamakabiso, na mabota, ils allaient prendre les maisons, même si au Bali, ils ont bien d'ailleurs, ba réclamation, ils ont réclamé, yo, ba coutume, ba cérémonie, ma kamebele, oh, ba parents, la biso, ba sala, ngayo, tous ba innocente, mais tous ont payé, ba prix, wana lelo. Alléluia. Makambo ebebaki mosala nzambe akomaki kobima na bakamaradi na nga soki kamaradi na nga aye kotala nga na ndaku tolia tomeli ntango azokende papa alobi tikalaki etika yo soki alobaki kotika c'est-à-dire aoya te bake kolala ti lobi bato bakobenga yo tomonaki papa tomonaki boye master nzoto esila sansa bomoto esila nafandi libala ya kolela ya pasi ikomaki na tomoko abisi zabenga le nom eleki isenge nanga natika kosambela peut-être osate donc obenga te parce que Bible zoloba osa père des orphelins et défenseur des veuves mais comment ngai orpheline on nazo na yebi ata ezali forme nanga te to lolenge nanga ya bozalisa mite mais comment otindela nga lisusu pasi na nzela nanga namonaki passe elekaki nakandi motema nazongi pa pasteur nafukami na banda kolela nalobi papa oza papa na ngai ntango banda kolinga nasala oyo ezalaki posa na yo nase comprendaki yango te mais cette fois-ci nazongi papa oyo telanga mawa olimbisanga abi Solange esi osala mariage civil osala religieux eza trop tard bileme na nyokwami namoni pasi oyo moto akokosala komona na stena mo na se decidaki nga bino fona zonga mbala ebisinga ngana ngana batanga kende no ba communauté na kende no boyete oze sika okende te oza mwana etike oza fazer oyebi lolenge te fanda kanga na sala makambo na nga esasali na lesaka yo na latisaka na bino esenge na nga na zonga nazwaki valise nazongi na ndako mpa na biso okoma nakomaki bagrand terre nanga bakangi porte ezalaki à l'époque na nzembo moko banda oyemba lopete ya ngwanzu bandeko na nga babandi koyembela ngango bayembi bayebisi nga bato babala place eza awa te place na yo okolala libanda lokola yo tambolaka na yesu oza na nzambe asolo abalisa yo okolala libanda bileme na oloba master na naza wana nalala libanda nazomona epa na biso na bebe ya 1 mois c'est-à-dire mwana nano abimi libanda te esika kolala eza te na veranda nalali nazwi bitoko nakangi ntongo etalalaki nakendaki pa paster nayebisi yenga loba grand terre nanga babi nakota na ndako te me nalingi natya nzambe nanga en épreuve nayebi ke nzambe wana asalaka eza bakosunga ngai bileme paster apesi nga batole abi bon Solange betata batole debrouille olala nakanisaki peut-être paster akoloba na nga ke yaka ta na ndako nango fanda mais paster ayebisi nga te yi kaka apiko beta batole olala namonaki neti nakomi na suka nayebisaki nzambe nga lolobi tocone bebreve yo nde koleka le devant bato ya mawa bayaki kosunga ngai nasali anga na nga ntango nasali anga porte ezalaki te nazwa te toko ti lelo anga nazoloba ezali na buka mote nalobi eza basouvenir na nga efanda anga wana ezali tolali na bana libanda panda 8 mois
Na bisi nzambe na bi na otambola vie ma bete. Na oyiba te. Na oza deuxième bureau te. Na osala pe kindumba te parce que na yebi yo oza nzambe a bon moi. Bien mais idée yenga na bi non faut la kesala. Malgré tout kotanga nanga natala yango te natala ki pe lolenge oyo na balaki kosala na église te. Na bi Seigneur, il n'y a pas de son métier, à qui on papa na bana. Papa na bawa de ngakate, atinda kate, asala ke lobo moko te. Na komosa la na debono, ki passer moko, na ke kosala lokola bonne. Na bébé, na bisela bi nazana mwana ngaza na 6 mois. Ah oui non, problème ezati yakana. Na komoya na mwana nazo sala. On y est que diable yo ke la gata mawa alo mwana nzela nga accompagner ga te passer wana. Tant nazo sala diable koti à travers mobile ya ser wana, ser na Claude. Mobile koti na nzela na ye. Mobile ko molinga ba. Solange na milenge na yo ozala mwana musala te, senge na ngana bala, o deuxième femme. Tobi maka na kosalelo boye na kolomona vers souffrance boye. Na bisenga bina kosala nyonso senginga sauf kawana. Abisa bakotana ndako ngato yo. Mbongo bafutaka eza ya yo to eza yanga. Alléluia. Amen. Asi mwana nzamba zali awa. Amen. Sio tozali atopepa na mkono lokumu nzambe betata mololo. Amen. Amen. Nali mutala tamawate. Parce que tu témoigner que zali grandeur nzambe. Tu témoigner bola nzambe na kacha ba vie na biso. Amen. Faut na do déranger ngai, azo déranger ngai. Abisi ba bina na comme ce chemin. Laissez la vie d'accord. Akepa moi sinaye alobi alingaka loba. Moi sina benga kinga tuni ngai. Na expliquer ye, moi ça dimaite. Abi on toujours souffrir là bas na pour. Mobile na abi on se durer. Na bi ça baza juste, le stade juste est fidèle et ça Jésus. Yenda yebi. Mais na osema na yo, o ça la ta journée moko, ça le so bimizo mananda. Au moins événement ndenge likaka. Nzambe lo kwaza la kana bolingo. Nzambe wana sala kike. Maman wana maman Claude akuta mobali na ye lolenge oyo abana ko se faire la violence. Maman na pesa kingo tukaki nanga aisinga kende ko zamona malamu. Na mona lokola na suki. Na bisi nzambe ngabi koma ba komba. Na komo se baliwa. Na bisi nzambe malamu na kufa kenala taka soni. Batu bazocholanga ozana nzambe betomona kelimba nzambe epana yo ezaki. Nabi na yeba tellement motasuka. Ça dit que force à nzamba salate. Mais que supplie à elle au la papa, à ça la canaton au yali la kasala. Na umela kika na persévérance, na zona la kananda kuna ngaya manzanza, na zo umela kana na présence en Zambé. Et à cause ça la que pas si seulement elle est qui dans sumba zabe yo moko kaka. Yo moko papa, maman ya mwana, na mona ki passe le kaki. Na décida kinga bino esengeli nanga na miboma. Un jour na bimaki na zela akutani na une sœur Marie avec nga ibisinga lobi nanga ama sola choqué abi ya passe leki na mwana no sala ezate na komi na suka abi nanga sava to solola bien na continuer ka na passe nanga ikobe na tamoko amone na suki na kina ici pasteur nanga esta na mutaki na parole vivante na ici na dit papa comment moi na moi soit le ngoli na libala parce que na kanaki sert protocolaire na biso na kati chambre nanga na papa na betu na kina ici pasteur na kanaki même ba photo na la kisi papa ici na bi église des arches de Noé. Oh diable a s'incarné à cause de ce pasteur pour répondre à ma vie. Alléluia. Aya mo sengeto ko de la pona basala nzambe makasi nzamba songa bango nzamba épargne ka bango na ba danger et puis ba maman pasteur ba soutenir ka ba papa makasi ba pesa ka ba papa kandate ba zakana na ngashi moko bien modéré liboso ba papa. Alléluia. Papa le binanga eza arche de Noé
sœur wana a longo église te a fa na église yo soko moni mo été quitter église parce que il pas à âme et c'est ma bien papa âme na yena ngala miso nzambe sana valeur ka ya ye ngate abi on a lobby c'est na lobby nde na longo église na c'est na lobby merci papa na osali pona na longo na église naki na finanga pasi nazongaki epa na sœur na ngana Marie nayebise na bi sœur Marie olobi abi non on ne veut pas prophète alléluia alléluia dans son palais tout s'écrit dans son palais tout s'écrit au milieu de ces tout va s'écrier betela Yesu maboko beta maboko azanzambe azanzambe alléluia bien momoni gloire oyo ezobeta na monde ya ténèbre eza na baréalité gloire oyo eza bakake gloire oyo monde ya ténèbre ekotaka na panique peut-être ozomiyeba te oza nani oza na valeur toza femme de feu homme de feu alléluia c'est-à-dire lokola otie makolo na oyo esika oza protégé na danger nyonso alléluia nzambe atalisaka bilembo ya baeglise oyo eza mabe amen hein? Oza na une bonne part vraiment omela na kati etonga nzambe alléluia alléluia bien-aimé nakendaki soki pas eleki ememo na bisika oyebi te eperdre même kondima na yo operdre même kondima parce que ozomona nyonso eza sombre eloko moko ezoya na lumière na kati ya vie eza te alléluia okoma nakomi pas prophète ngambo nakendaki ntango nakomi prophète anga moni nga abandi koprophétise mpo na nga bien-aimé na temps de la fin bible ezoloba bapaster te mais alobi ekozala na bafaux les faux prophètes c'est-à-dire basala kuta bakozala bakoprophétise lokola basala nzambe oyo baza na esprit ya piton kati na bango alléluia alléluia il est vivant lokola aza ressuscité betela ye maboko betate molele moko mema trouble na mpono wana bete mololo mololo oyo esongisongi merci ntango nakomi prophète abandi koprophétise mpo na nga ayebisi nga makambo na nga nyonso tout sauf rien obalaki paster na bino alobaka boye ane boye ezalaka boye obota oza na bana misatu tout nalobi oui nakutani na Jésus comme femme samaritaine ndenge akutanaka na Yesu ayebisaki ye nyonso oyo ezalaki ya vi na ye nalobi oui nakutani na mosakolo tovoliaki na ye toumelaki na ye alléluia ekomeli na ntan moko premier texte apesaki nga alobi nga nazoteya yo ozointerprete nga nayebisi nga bi eza mosala oyo ozamba apesa nga yazoteya nga nazointerprete ye apres ayebisi nga osala service ya délivrance nasali service ya délivrance abi na nga sava batesi nyonso apesaki nga narisiraki nango apres ayayebisi nga olingaka Jésus nabi nalingaki makasi aseki abisi oza mwana mais omoni kombo ya Jésus c'est bien mais kombo bakompletaka na suka awa kolobaka ngo te alléluia kombo nini oyo bakompletaka na suka c'est-à-dire c'est Jésus-Christ de Nazareth alléluia le roi des rois les grands rois oyo aza na pouvoir ya kosala mpe ya kokanga c'est notre Jésus-Christ alléluia alobi no kombo wana ya suka kotanga yango te bien-aimé kozanga ememaka motu na kati ya aveuglement pasi ememaka motu na kati ya aveuglement alléluia c'est-à-dire nyonso ozomona ya mabe nyonso omona yango eza normal ozomona yango vi moko bien ayebisinga bongo alobi awa tozala na nzambe oyo tosambelaka le créateur de toutes choses ezali Emmanuel ngabi oui c'est Jésus-Christ abi non Emmanuel ngabi ok Emmanuel abi abi sosi ko to prononcer Emmanuel te
Toponosaka, Iman ou elle. Alléluia. Alléluia. Alors, c'est-à-dire, Emmanuel, c'est Iman ou elle. Emmanuel, Iman ou elle. Alléluia. Abisho, on bonde là, on doit la délivrance, on doit prier, il faut que au nom de Iman ou elle. Alléluia. Zame tuwanda osambe na yewana. Na lingaki nzambe yango makasi. Na début na bana kokoloba kombo ngote mais au fil ozokota na kati ya profondeur, ozokota na kati ya potopoto, kombo ngo bezokola. Amen. Bana nzambe ezovanda. Makambo ezokota biso na mitwa tozoloba de la part de Jésus-Christ. C'est-à-dire, Zambé appelle ça la mission ici, na la vérité à ona, na ona yebi. Alléluia. Pour que la maman moko azawa, la papa moko azawa, il y a un frère azana oyesika, ta musupazo le kanavale o mana le kaki. Ya moko la lobina le kana fortifié, na yo isaye ata e umeli suka suka, tukokokisana. Umela kana poste no lokola baku e umela ateso umela suka suka akotele mapako sana. Alléluia. Dieu na koba kina kombo ya nzambe wana. Na sota makombo na kobanga yete. Kombo nzambe wana batake na poche. C'est-à-dire nzambe ba condition esengela pour la moula te, esengeli bo cadrer bo adorer bo bomba kaye. On a yébé na tata moko ba bomba kayete, ezana tata moko ba linga kayete, ezana tata moko na la kate, ezana tata moko limba kate, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Attends vous là, azan zambe, attends nanga azan zambe, afoya jakate, ala la kate, afana na suka mboka, kwa bimission molongi. Alléluia. Condition wanda. Tema passe ezalaki makasi. Le prophète a dit n'a valorisé. Oh, mon tout cas, la valoriser, c'est qu'ils avaient valorisé. Des gens qui sont aveuglés, les gens qui apporté un bien matériel, naïe, n'anzima kinga bisava. À la fin, on va dire qu'on a ébélé. Ma fétiche naïe, à essayer de dire, à la fin, les saints, très saints, tout dans la kinga. Alléluia. Abinangaï. Batela makambo na émission côté mon esprit na yo falisango wana na yisika na sali un mois abi falisango na bale ko luka mutu lokola yo mais no mo na osenga yo posa na ngai ezali na longolelo ko balatisi yo balatisi yo voile noir ba to ngole longi awa na chaque temps on linga na longolango na so ko longolango te mais yo sala makasi ta voile wana esani elongwa Nabisela bi mosakoni. Yonde muto yebisanga oyanga nyoso. Ozape na pouvoir ya kolongola et loko ezomona eza impie et pananga. Alléluia. Alléluia. Abisinga lobinanga yonde osala po ekufa. Ozala moto moko mwinda moko ezobriller mais ça mwindango eza ya bisote ya bapaya. C'est-à-dire aux tambola na fait étranger. Malgré tout ça la kati na biso, moza ya bisote. Alléluia. Là yeba ina ngate. Pasi. Na kekuta na bisika oyo. E bazo sobelo mwa mafuta. Na pakola mafuta mbila pendant 2 ans. Na vana na soutien moko pendant 2 ans s'il vous plaît papa. Soutien moko 2 ans. Alléluia. C'est le but de l'homme comme ça. C'est la vérité.
il est vivant. Il est ressuscité. Otamboli na soutien moko pendant 2 ans. Et là, on est aussi battu. Si vous avez au moins $100 pendant des années. Mais à quoi moment on a posté chaque jour? Alléluia. Oh, salam asalanga nyama na ye, taba na ye. Alléluia. Un jour, tu vas dire, prophète Azalaki Soki, parce qu'il a un message dans le téléphone. Dans la fin, il dit, ah, Yazakuna, ah, bien, mon cas. Parce que le message n'est pas mon tel. Par exemple, c'est Christelle a tiré le message. Non, oui, c'est Christelle qui a tiré le message. Tant que la maladie est le binoni, nous allons contrôler le monde des ténèbres. Mouvement n'angai, papa n'anga, et ça qui contrôler. C'est-à-dire que nous allons motouya, moko secret ba longo le toit pour va sokai. Avant de temps un message oyo, ils ont la carte ya téléphone na yo, ya za musique église des autres moi. Alors, ben, on a chargé qui m'a nazaraki, on nazaraki na finance, il y a l'église, ceux qui ont voyagé, ceux qui ont aidé à l'autre Suisse, à bien la Suisse, or l'autre qui est dans la Keboé, ceux qui ont aidé na Katia, il y a un monde magnifique, et comme à Kitamogo, à Medina, à faire distribution d'église, à une deuxième personnalité de l'église de Solange. Moi, c'est Navandi. Abisema na zate makamnyo se uta kosala. Mais souci na maboye bise alongo leloko azala kanango. Na osale le nyonso. Na obongisa e. Apesa ma condition na ko mona bana na ngati avant mona bana na nga fona senga e permission. Chaque jour maintenant tindela wongo ko kolia makambutu. Maintenant on mona bana tena sa permanent l'église. Na fa une église une année. Alléluia. Il est vivant. Tout le monde a parce que Jésus-Christ est le Seigneur. Alléluia. Quand on fait dans l'église, dans l'église, en fait, elle est comme ça là. Moi, dans Zamozawa, quand on côté l'église, il faut qu'on tala. Il y a des sans bébé sans la mission à Molimo. Moi, dans la mission à Molimo, il faut qu'il y ait parce que nazalaki le sika ezalaki ya malamu te. Alléluia. Prophète azo coucher na ba finio sur la carte église. Pour la succès na ye mata. Autaki musika na komina likolo, aye na biso na changu po apebisa bana changu. Même ozana liboma, même ozana liye tifa bimanayo. Azo ka chance na yo, ye azo mata, ye azo kende, ye azo beba. Alléluia. Aye moye bisanga alobi Sœur Solange tellement to mumeno nene biso siko ba vérité. Amen. Abina zana ba ange. Ba ange nanga soki le botinda ba na service na yo ba osala te. C'est-à-dire quand on motinda ba na service nanga. To fandi église mobimba tuzaki akota biso na église na permanence tuzaki septante. Na kata permanence. Mais la permanence qui attend pour le moment de la kinzala. Attend pour le moment de tozama mafuta, attend pour le moment de tozama kinyonso. Parce que là qui n'a pas ange, n'a pas dans le service. Avec nous sommes en distribution lobby, nous sommes dans ange à service, bah que des cocotas na banque, bah t'as la banque à pas tout bazar au col à biso. Bah quoi bilombongo goya kulia. Mais pas douana, oya ngam oya tambola kanele mona bango. Alléluia. Dans son palais tout s'écrit. Ce qui moi dans un bazar la ligue de la tata maboko. Tata maboko. Tata maboko. Nemu saya sama konzi. Soy ba pepe ba sangani. Eza la pona tata maboko. Po yene mutosala batubasa la makasi. Que Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Oh non. Oui, bien aimé, ton fandi, abi mutanga ma misute, biso kufungwama.
tozotala ye asali ba moyen asala basine wana eza te. Alléluia. Asali basine wana asilisi tomoni mbongo ezokweya. Omwende bakontaka mbongo na balliance mbongo ekwe $1000 abenga binama mokambi ya kazwa mbongo tuna bato nyonso l'église mposala bango bolia nini. L'église tozalaki tolia mbisi ya mai, tozolia soso, tozolia madesu, totikala kolia ndunda te so biso mo tosepeli. Or mbongo ezouta na monde ya ténèbres, tozolia yango ezobloke biso, croissance na biso eza te, vision ezokufa, na kati na biso stérilité nde ezofanda. Ya kozanga kobota te, mais stérilité ezali spirituelle okauki en tout. Ye azo évoluer, mais ye ozokita. Alléluia. Abelinga lobi lelo tozosala service de bougie. Alléluia. Ça dit tokutale na clits, tobali prière, babomi bamwinda, papa Alex alobi bobo bamwinda, babomi bamwinda, altopelisi babougie rouge biso nyonso. Tobali prière. À un moment donné, bomona babougie wana ekufi ya moko. Alléluia. Botikali kala molili alobi Seigneur azokota. Oyoka mopepe souffler. Oyoka mopepe tindika makasi. Apema oyoka mutu azoleka azotouche bino. Nga mutu atushanga ti lelo azate. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Tout le service na ya bana kosala. Soka komi akoma na deux pananga. Fona okalibumu pasi na bima libanda. Tona yokanose ya makasi na bimi. Akanga ndoki na kati église. Abina linga sorashi makasi me alongola kindoki obandesa ye. Azana ndoki ya makasi. Na pasana ba délivrance na yete na ba service de teme na umela kikasi na ye. Nazalaki peda aimer enfant chéri na ye. Aye koloba alobi lelo tozosala service ya baji. Ya baji, ji otomela. Somba ji ezalaka ya rouge. Kula musuko somba te. Teo kalinga mbita ko papa. Na bengi ba frère toke to sombe baji to ye nango. Apesi biso baji wana. Na la ménage ya noir. Abisinga bi sorcellerie ezalo makasi. Comment on le vit baji ya rouge? Autant la mutazo détruire l'église ezayeyo. Parce que baji ya rouge ya noir. Na bileti ba biloko ngosilaki abi non le mola wana yaka na oya rouge ngabi ya rouge papa ezate abi bimali banda ko passer na service te mutu makasi ozo rater bénédiction asali ba service na ye o ezalai makila azo belisa batu makila azo sukola batu makolo na makila c'est-à-dire azo mai ndenge mai eza na bassin aye nango mokanga misute a prier comme nzambe na ye les dieux du ténèbre abondeli ya kiti mai wana na bitu ko makila o ba perfusera biso o ba transfusera biso pardon amesala kosala babiloko na ye à chaque fois tanga ndenge asalaka wana bien-aimé un jour abengi ngai alobi na nga Solange s'il vous plaît nena proposé eloko moko nayebi kozala yo pasi apeka verset ya Elina Élysée. Tango Elia azolinga azala anefe, tango Elisa azosenga ye toute ponction de ta part, alobi soko omona nde na okende nde eloko wana kosani esalamela yo. Mais yo mpe na lingo ede ngai nena multiplier to nakabola double ponction nanga naza nango ya basakoli parce que nga nalala na libumu ya Nzambe. Abi oui olala na libumu ya Nzambe abisi nalala na libumu ya Nzambe. Omoni ba pasteur, ba potre, banani, ba potre apeta te na Nzambe. Biso ba prophète ne tolola kana libumu ya Nzambe. Alléluia. Amen. Et bise papa olobini. Abina na bala o deuxième femme nanga. Alléluia. Amen. So ki tabla zo li longola eloko moko ya motuya ozakati na yo. Aobenda yo ya trop. Aoflatter yo. Aolakisa yo. A montant dans le vie, oh, ils ont au pied, oh, non, ça est là, mais à condition du maca. Alléluia.
ayebisinga na balo des enfants nayebisinga papa eza impossible nyonso yebisanga na lala parce que azalaki soki aye nga naketala bana na nga na mayele aoyeba te nakendaki soki nde mvula ezobeta boye par exemple nde nalatika aboye bisanga telema na mvula na otelema depuis na kiso ebandaki 8h na otelema de 8h tieke esila soki esili ayebisinga kota na koti abi alelala na bilamba mai lala na se na olala na se nazolenga me nazotosa kaka parce que nazalaki aveugle nde char eza boye asala baescalier atia ye ya olala wanga na olala na oyo elandi se yango tozalaki ne Sylvie alali na oyo elandi bamisusu balandi na nsima so bolali bokomi 0h ya lamuki abengi nga lobiso na jiaka nakei abalino masolo satanique démoniaque de 0h à 4h30 après yebiso ngo nakelala amen alléluia tozali awa oba mama tambola na Yesu elongo nazoka biso te bien mais nazosala lekolo nayebi pourquoi c'est bovandi mawa bovandi malili eloko moko ezoleka yango ezenge na biso tozala moto tozala mpe na titi kozolanda témoignage toza na titi ya prière alléluia